Bana poto, ban Afrique, ban monde entier, du nouveau Bolukaki, Yangoyo. Bana poto, porte sima bakani, bedi batu tout liboso. Bomoko ya mboka, kaka na souci on peut saluer le ramalam. Ozana Suède, wana Belgique, wana Angola, wana Maroc, wana Tunisie, wana Ngwanzu. Mais pour nous retard l'événement qui ça. Famille au Monakala. Oh matanga CDT lelo ya raté. Oh anniversaire à mon ati le montage ici la raté. Yaka awa kaka na bomoko mboka. Kipa makasi na Kinshasa pour nous satisfaire bino. Pour na plaisir na bino. Bomoko mboka bakisi. Wana flat. Wana boutique d'habillement. Ozana galerie na yo. Ozana salon de coiffure. Ozana auberge na yo. En tout cas prix promotionnel les alliés. Contactez bomoko ya mboka Kinshasa, Suède, Belgique, Canada numéro na biso. On m'appelle Signara Carmontero, Signara Fogueta, au double cœur triple poumon. Et si Kabazana Yebi. Nalo bakande vérité, na ko sama. Na bino batu ba ko betanga soki boko lande émission oyo. Bomi tane erreur. Pour bino boza falité. Bana poto onde ko na bino Pidastar le parolier oboyebi. Oya kuma bandoki, oya kuma ba Wiyar, oya kuma ba Nourrisson, oya kuma ba Pene, oya kuma ba double clic, oya kuma ba Gimalela, oya kuma ba l'amour n'existe pas Pida on kaka yeyo. Mais ma bezali nini? Non, s'adresser parce que grand frère n'a fallu. Moi TV wana au bango balekaka. Non, tiens mon lungi a grave ne barumba. Mais c'est qu'un grand frère n'a fallu. Ce qu'ils ont les yeux limbisanga. Mais la vérité parce que au yebi oyo. Tant mon to banek zekanga na yo. Mais dommage tant on a bisé, on a comme quoi bisé. Enfin on a zo bisé mais la vérité. Et comment ya continue ko beta. Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Binonyo Sobolandara, toujours www.bomoko yamboka non l'embate l'information, non baki mamu kambituro yo. Sobo fingi na continuer ça, sobo tiki ngabe na tiki donc de bo fingi ça la bien parce que bozana bolingo na ngai, sobo linga ngate boko finga te pona bongisa. Bino ba bozo commenter na mona ba commentaire na bino yango ndezo ça la force na mikolo dans la moni mutazu pena tona ye 1 ou 2 minutes pour commenter ka élément na yo et la ska ke ils vont bongisa. Donc merci na bino so bozo porter vraiment à cœur, merci na bana poto nyonso. Bana poto karabana poto bino nyonso bana poto na pesi no merci et merci bien na motomote ma pembe boss nanga tonton Patrick Momo na Suède talara source isa Suède Aigle Michel Victor Mking ya Prince Monzale babi source nyonso ezara na Suède bongo Suède kilo les masolo za mo mingi mais to beta masolo ya bien ndina linga information kay komela bino information ya lelo ezake ndé comme on a signé une émission nanga na boka no bobolanda ye bomona ye et puis boyebi mais deuxième tour na mba le lobo tout nanga pona ni nazongi et puis ya le belani na pesa ina mbote boni yo ya ouais super bien apesi bana to ya potombote bazolanda Pidastar ye bomona ki yo Pidastar le parolier Pida le parolier na mba ko émission mais ça li dégâts merci vraiment c'est pas dégâts na sepeli nango parce que tout ça la kango pona bango au ça la kango pona bango ba dégâts monsieur maka bonheur bien sûr ba dégâts monsieur maka malheur mais je pense que tout ça on a pona ko bongisa ce qui m'a bezali c'est ça il y avait mimi parce que c'est mbali boso le kango moko mboka yangai et memi bonheur et même pena mon malheur parce que biso ba iman tout ça moi défaut moko défaut c'est mingi ya ko to linga kan de vérité te ce qui mutalobi vérité et pas ya batu mususu zala crime au sali or que vérité na lobaka vérité ata eza bolumbu jamais le kuta oyo elati kazaka ekoleka ngona tina pour vérité zala ka vérité c'est ça bat basé à belé ba olanda biso to za na cadre ya normal cadre ya bien ya swag lokola Hervé Lola DCLR alignera propre et pas ba Patrick Kabadi na ndona Patrick bobera ke DJ barman Patrick wana to za na bango na chez bango donc croisement couloir Madiakoko masimani na yambio na zu bapel puis donc teka banzembo pa wera teka banzembo pa fali pa teka la faire rigola teka banzembo mutasika ye oui bato sika baye surtout mingi bana poto balandaki ngepa na yo mikoyeleki lokolo ba Hervé Masamba balandaki baza vraiment belé
ba Huguette na Suisse balandaki et pour vraiment bazo belé ba solliciter ngana travailler na bango. C'est ça, bazo ba marché. Donc c'est ça. Bazo ba marché pida mais au beta mi lokola nyoka. Pida. To ba no melonga. Non, omoni tikate c'est bana poto. Bango bazala kuna musika na biso. Bana poto onde kona bino Pida Star le parolier oboyebi. Oya kuma bandoki, oya kuma ba Wiyar, oya kuma ba Nourrisson, oya kuma ba Pene, oya kuma ba Double Click, oya kuma ba Gimalela, oya kuma ba L'amour n'existe pas Pida onka kaye. Mais ma bezali nini? Na s'adresser plus na grand frère na Fali. Grand frère na Fali na linga ko tellement trop. Mais moi pas ces okota. Ngana ndimité tant que kutana kana yo pona ko solo makambu ya nzembu. Moi je pense que ba maître na bazala kité. Les leçons ngana zui mabe ou soit yo enfin aux a déjà star fallait aux a connu partout. Naza na mbongo ko porter plainte na justice té. O eza deuxième fois. Naza la menacer na batu na yo. Na jeté parce que aux a na poto batu na bazala kina kini. Ngana sala ki émission na ba ka vérité que na ça parce que banzemu nanga o tchanga l'arté. Nandimi te za manque de respect. Ezaka ka vérité on a développé. Banzembu to o tekela ye. Na tekela banzembu o yo ngana to yebi o pesa banzembu te preuve. O yebi ba maquette ezali. Ezali to discuter ngo lelo te. Batno bazo connait o menonsenga. Ozana kinité. Na boyi na sala dénonciation calomnieuse. Na yebi mibe ko ndenge zalaka. Ozana poto na za victime encore une fois menace. Ba betinga na perdre na ko perdre na zoki. Na za même na ordonnance na otambola nango awa. Eza batu na yo. Na yebi plus de 3. On a yebi comme ça na yebi. Plus de 3 on a au moins yebi bon wapi. Na yebi bango orchestre fallait na bosser mutu monter. Comme on a prise Dilasso, Kitioke, Timbulu, je connais tout le monde, Sengande, qui est un musicien, Michel, Kalombo, tout le monde, Moutou. Donc c'est ça. Et ça m'a pas si, quand on a que on a pêché le konanga, au pêché un bon côté. Na le bika na TV qui n'a pêché que le konanga, au pêché un bon côté. Et c'est fini. Tika ta kotika, aux autres n'abatu, n'acha aux autres pour bâton au salongo, il baza batu na yo. Là on a comme menacé, on a comme une insécurité, na kende ina. Notre bête en institut. On a habité. Ceux qui le étudiant, ba sauva qui ngai bazala kité. Suite na ngeza nini. Bang baza plus de 7 ou 8. Ngana zanga moko. Ngana za musicien ndenge za musicien ngana za pombate. Nana terre ko fundote na justice. Mais autre ça là, e futa manase. Ngana ko makanzembu yo yembaka. Ozana posa nanga, c'est ça. Banani babeti. Batu yaye, grand frère nanga Fali. Oh yo, on a reconnu 3. Nani. Enfin, ba combo. Moi combien qui ce qui lourd c'est qui encore, je sais plus le nom mais on de face. Belton, c'est Belton à moi costaud comme ça. Nayebi mususu na mona ke ba mingi na Michel, patama souvent Michel, puis l'autre na nayebi epe kakapo ayaka na siège wana. Est-ce que ba répéter ka? Donc ils ont passé ça ils ont moto loba Monique Simba micro ko bisa ba tu vois un peu ça sentiment te utaina oyebi oza mutu quand même otani maman trop loba mamna sentiment te kapo bat balanda biso bat maman kambi quand même maman kambi ngana ko bonga te na sima mensonge na yebi onaza na bonga na musana nga je pas l'intérieur on va pas na biso na yo n'importe quoi ezambali bosoto non na fali lelo na Congo na monde musical ngana za limbisanga le solo moko na mibenga te même benga nga l'artiste et les artistes pour bango baza la danger de mona ka bango wana ki baza ba comme na six ba comme danger et ça ba biso ba o neto koma ka banzembu to kina c'est maquette pour pisi après il y a interprété kaka vous comprendre sur na télé extrait il y a même le téléphone na télé prog il y a pour nous sentir moi bien te pona koyemba na télé extrait ya Wiyar na télé ya Nourrisson na télé ya Ndoki au mona ki alongole loko moté na non alongola et l'autre côté tu as bêti ba guitare na yebilo on est na kata alongola o yo te ka nyonso bon Fabrigaz ne connait na pesi mbote je pense que e ma na loba disque Fabrigaz o ya toro ngam na simbi Fabrigaz na loboko na kene tipa simplice ingénieur simple jazz na mutoto wa mama ceux qui ndimo beti ndimo kutonini ndimo folk boy et moi qui mboka ingénieur simple jazz musique sango ya liwa na crash na avion simple ana pipo ingénieur simple fobo bande mon to trésor fa aza compréhensif ngana beba na ba incompréhensif
elle a compris aussi. Puis de même le bâti le ben émission le de l'ex atika kato l'ex crapo et puis là oh il sous auto banga no ka ezamba liboso tena sala émission on azolo ba awa je pas l'intérêt na grandeur ya falinga ko se filma kambote c'est hyper impossible azana comme preuve ba mena singati comme preuve soki na kosi ba ki na justice l'état boya mutu na mobola alekina na mbongo il va mettre ya fali pour pas mettre un otangi banani na bana ba beti puis na biso soki ba étudianté soki ba étudianté mais na kufaki j'étais avec Diego on habite dans Star Academique sauf comme on a ça là vice D à Star Academique na si grand frère Ngazawana à Star Academique chaque tout grand frère Zawana à Star Academique tout le monde sauf personne on a vice D à Star Academique mbiaka babenganga docteur donc na woti kuna na betaka kuna tout est classe na ba Diego Milito pour Star Academique tout na ina to ma classe ne tozon kan ezala kaka à 55 mètres institut ndé de segmena c'est le seul étudiant bazala kiti pour zaga 4 et pour na sima problème té non ça ma blessure hein ti na Congo a poté yango yo je ne sais pas caméra ko benda caméra benda la blessure ezali soit même le nanga bien so bendi au mona kinaba donc nous avons vraiment une situation dans ceux qui venaient zaki batu bazala ki tenge za dégâts pour ba salinga on a moins de 2 minutes metala bo qui 5-6 minutes tenge za la grave na c'est quand grand frère nga fali ceux qui ont lésé yo limbisanga mais la vérité parce que oyebi oyo tant moto banek zeka ngana yo mais dommage tant on abusé ngana comme ko abusé enfin ngana zo abusé te mais la vérité et comment yakotinda ko beta mais donc demander que ça vérité pour nourrisson il a fallu pour pas beta on yé moko mais comme il y a une yo quand même sous déjà il m'a fallu na émission ou soit déjà la fallu na émission moko na RDC alors bi kaza parolier t'es héros année parolier malheureusement est-ce que tu as déjà eu ranson 20 na télé bi kaza parolier et ça biso ne to komaka t'es bon peu komaka je ne disconve pas 90% za biso au moins nzembo o parolier komi Zela, au moins on gagne na commis tant que parolier. Na oyo par exemple na si tade a commis et cause ndenge moté. O so nzembo na commis na fallait commis cause ndenge moté. Bref, oyebi nzembo fallait beta enfin na ba sirfalité meto comme eza moi le camputo le bakaka. A beta comment nzembo mabele. Te mabele te non, nzembo za kuni bakanza je pense si mabele bakanza. Baka non eza yé mutakoma bakanza mon sosi bakanza au moins akiza parole de mutako komango nzem au parole oui différence dans mon biso ba parole to komaka na yebiti nga précisément nga nzem o vieux ko ko raisonner boité nzembo soki parole ya komi nzembo okomona nzembo na yozala na ba parole les aller peu profonde. Donc, il a même réflexion autrement. Très bien. La réflexion au côté on a dit. Ba auto benga kala na ba grand parolier vient à komaka danger baluka biso. Tu ba Félix Ozo grand parolier. Félix Ozo. To chakasi. Victor Mukenge. Parce que je sais. L'artiste est polyvalent. Mais on a l'impression que Félix Ozo quoi. Je n'a aidé. N'a aidé gratuitement. Aider Félix. N'a aidé grand frère nanga papa nanga gratuitement. Ça moment différent parce que on a boya. Ayo moko boya. Ngai moko na boya. Est-ce que papa mbabanze mboué belé aboka Félix Ozo quoi. Natana olobi bien na kala lelo Félix akoma leader akoma na posa yipa yema makam ondo pesa kala wana omoni ezana déjà ba parole ena parole mususu akomaka même nga pesa na melanga tamso ko nzimo boye texture na ngai permettre ngati na koma na côté wana na ko singa mususu ena studio interpréter lenga nzimo nanga. Ça c'est fait. Na kochela yo neti ndoki par exemple. Ils ont un téléphone vraiment na malade. Mon aïe ordonnance que tango no constater vraiment. Natama kuna ba ordonnance je ne sais pas ce qui. Mais on a malade no malobela banda kala to zanki sasa mo mikolo ya makasi pida. Te kobela na ngeza ya malaria ti. Eza ya kobela ba ku ona zwaki. Oui.
kobela ngana kapena maladie na kapena maladie na bitina na chila même bana poto bolanda pena extrait oui c'est vrai na nzimbo oyo parce que puis dalobi ye mutasala ba nzimbo wana ye mutasala ba nzimbo et puis toyo comprendre po ba pesa ko mbongo te ngona bana poto aux extraits naza ba wiya naza ndoki wa tout oyo et on a version ici que toyo kela non aux vraie version aux vraie version pardon na simbi la yo maquette ezalaka omoni eloko ya liboso tosala kizaka eloko ya liboso ezalaka ok na studio osali programmation osali témoin oza témoin eza maquette eza produit fini eza produit osali kroki na koloba wananga na interprète naza parole soki naza na posa na yemba naza na posa na tekela yo nzembo fona sala effort na incarné yo c'est ça bima cha ndoki bana poto bayoka yoka même ndenge ezalaki liboso na ndenge ya yemba yoka ndenge moko même modification ezala kaka je pas l'intérêt à cause de la fali kam ay ma na la vérité pour son akosi aza na mbongo na justice donc osamba na ye parce que jour o basala la programmation date tikalaka donc simplice azali et ma zoloba ingénieur mototo et ma zoloba peut-être Hervé dans le studio ayebi donc ils ont makambo te na ko c'est la été donc c'est ça c'est comme mbongo bo weli nini bo kana ndenge nini pour mbongo makambo nzembo za œuvre d'esprit so bo kana mto 100 francs après 100 francs et ça là qui et ça qui vient dans confiance na pesi ba plan et puis c'est ça après ça mbongo te et puis na ko kangina makasité parce que netikela ngala c'est ça on est en ndoki on est besoin extrait ndoki yango yo banda kuna français hein TV vraiment extrait si un jour tu es traité de meurtrier ne réfléchis pas beaucoup c'est de moi quand on parlait. Tu as soldé quitter mal à mort, je me demande est-ce que t'es pas les successeurs de Jida Wawa. Je te disais tu possédais mon existence, mais quitter c'est mortel, des bananes de bongo. Après, donc on est c'est ça. Alors on va partir français puis abano côté lingala. Est-ce que mbongo pena beto betano lisolo mbongo po lisolo mbongo nde luki ba plenyo zaza na nzoto nde bisoto moni et puis tozo ba pelle wana ke bo ya pi da ko kufa. Maman mbongo to kana na ve to ya to na zonda mbute. C'est mon vie. Azavi nanga salon par amour. Par amour. Par compréhension donc via plan, il y a un plan. Il y a un plan, il y a une audition. Pour ça faut pas ça tout le temps apprécier après. Azavi grand fond nanga na bi qui m'attend des à la kaka. Et pour apprécier tant yo qui a poto tant que tu coûtes tes cannes à royebo occupé faisons un ciment comme bongo tin disque bien oui pas plan tout na disque vie solo là petit na yo ne tu kata bani to kana kiwana et comme pas problème t'as la banda pas au rebima t'as la rage t'as la maman to beti ngana beta na star académique ouais to beti na ve jour à change de vie pa tchombala poto ngomba ya kuluki wana to kutana ti pata tumba tukutana vitu mangana podium moko au rappeler pe que non yoka to ba invité ki fali ba invité ki jibo ba invité ki redia misi vi ou redia kité ba invité ka do fali kité to beta na biso na fali na jibe mpia na jibe kuta yemba te to yemba ngam na yemba voix ya kofi fali ayembi fali to beta kokoko sous demande ya veta tombala vi atala ngata kutenga ndonga atala ngatu mo esala ta mo ndenge moko boy via vida pena boy ba tant sisi ya kitati kinga nazo yemba kuna bitumbi bimi seconde ka namonia na kwa utiko yemba tena ndai sécurité za wana ceinture ya tolongo wana tokute mama nakutana basuli na sola makamona batona nyonso tolongo wana jibe pia na bengi sibiso tobeta na échange de vie pana na Palme Beach encore avec Fali encore on était ensemble non Kozane c'est bien mais c'est on a tao ti lelo to ngana respecter moto non moi je respecte on a grand frère ya nanga
na respecte ki makasi te mais petit na comment na courage à lobango na ba télé bosser que na patienter trop au moni na patienter trop tukuta na vie na palme beach na ko singi mbona misa batute azamu kolo mama oyebi ete to bien ke mobutu ah bon ça le betika to ndeni na tikeli na ngai a gagné na tikeli na ngai en tout cas na za parole na komaka na komaka na za na trop jeune na za na carrière belée mabeka ravetika vina nga libre tika pe nanga pe o leki na yo nga na sele mabe moko te yo moko yebi o sele pa nanga mais nga na singi pardon nga ina singi pardon tika nga travailler na Fabregas na ba Hervé nanga masanga ba Hervé mpanza nord kuna na travailler na bango ndamu ba pesa nga na ozwa na yinka na za bon état non la conscience aussi ko ba mettre on a ti ba beti na conscience na yo moko pida ba betele lionini po na lekaki na epa na yo po na lekaki po ba ndeko mususu wana na lobika la vérité na lobango chaque fois na lobango pa ba Arsène na lobango pa Magalisi na loba na ngango mais je ne sais pas miko ba la okilinga lususu na ibité na lobaka nde vérité na ko sama na bino batu ba ko beta soki boko landa émission oyo bomi tena erreur po bino boza falité infraction za individuelle tant boza ko menace kanga soki l'état azwinga ina bino to samba bosama na komba falité ya bosamba bino moko faute ya individuel bomi kota na bozo bate s'il vous plaît voilà puis d'abord déjà bozo bato zo commencer déjà na suka puis dans azan malade azan ordonnance na zomela ba kisi o biso to moni yango to loba mais puis da to tikelo caméra loba non a fallu le moko penza po boyebani bien et là on a la casquette grand frère nangai elle est Rey Mago vena nga fali pour pas di Caprio lekino ye puis da star le parolier obenga pina mon petit ye na linga ko trop na continuer ko lingo trop to kangana to bosser donc na to ba plan pour te défendre la cause comme kende likolo na lingo toujours nazana kanda na hote nebi ke na simana yo ambition ngezaki moko na pesa ba plan et réunir de solaki pour que lobi ngai pe et salanga moi bien mais o leki na préféré kaka tout ce yana leki nga ceux qui nazolo ba on a TV parce que ça ba œuvre nanga moi je ne pense pas que non na yo kate yo leki na telobi ki ba plan na yemba kenza petit pida comme yo lo ba no ngoti nga pe nazana posa mokile ye ba ki pida mutakuma banzembo wana c'est pourquoi na leka na lobaki na lobaki banzembo wana za nga na koma ils a injurté ils a manqué à respecter et ils a bongo na 5 ans vraiment ndenga na tikela nzembo wana yo pesa l'effort au tikale qui nous a libre c'est tout yango wana. Merci beaucoup na bana poto nyonso merci na ba internet nyonso ba o ba kota po bata la biso to sala polémique to sala comme sala les informations ani na nzam so amoni la falite peut-être pour le moment to lo ba bongo parce que bazaki ba maso ba mona na souti no fils que na bomo wa mboka message koma fali pour passer un grand to kota no mamne pe belé te na nega to ebele fali pour passer la ki fali na yi so baza batu na ifale mndeni onso wana bango tona vina batu wana so ebike ngako na ebike na wiki nena komiko insister ko tubonde ko miso na niveau tamuso so vie panga netindaki na bango te en quelque sorte pour veza na putu na wiki na erreur na nord mais maka musala na kini tamuso batu so batala ki kaka to beta petu wana poto muso sambu save selon calcul na bango vous comprendre te opesé vina ngapina batu wana so ki za pina ozo courant na ngote gangela bango parce que batu na bango na sima na yo baza batu aux arana bango ils ont un sens on a le bien manqué dans respecter na ko manqué peut respecter parce que le faloza fali pour mtoko bo yango azate donc c'est ça voilà merci toujours pour la couleur ya mboka fali pour pas star mnene ya Congo to pesi mbote siko zali et puis bonne compréhension na maso tout au beti merci na bana poto so balandi biso merci na kamska na papa chéri na pesi merci na Victor Mukeng et ya prince Monzale to succès et puis da poto ba Hollanda oti ouais bana poto mikolo nebisio naza ya kolela même na WhatsApp moi na côté zati donc téléphone ezati bana poto donc naza ya kolela même côté Facebook ya ngani vraiment nabite mais na ko se débrouiller après ko des photos des fois pour qui naza toujours dans ligne na bino naza sur Facebook naza na WhatsApp numéro nanga je pense que na pesa ni à Facebook oui bana Suisse ko tozaki i get na Suisse na pesa mbote
na ba Delphine na biso na pesi masa nanga Hervé Massamba Mbote na pesi de bonne odeur l'artiste na pesi Mbote vraiment bana poto nyonso oui bana poto nyonso oyo ba musicien nyonso ba na poto oza ndeko na bino yeyo soki boza na posa ya nzembo bo se déranger te na pesi numéro nanga bo benginga na tindi la bino ba prog donc ba nzembo ezali na plus de 20 15 enfin 22 au dans la salle qui va maquette. Bah, 22 oui, 22 maquettes au déjà dans la salle qui il suffit qu'au bengi to soli bien, la tinde le son, même dans WhatsApp. Soli car bien. Hier mon c'est anniversaire non. Aux ana pour ça c'est mon nzim pour que o la moto mo même o ça pour la moto mo ko boya anniversaire bo benga non c'est la bino to soli quand des alaka vraiment naza. Merci beaucoup au Pidostar. Numéro no car ça bien. Ouais numéro nanga obeti bobeti plus 243 donc plus 240 code Nabiso plus 243 89 17 47 055 ou soit na Facebook au compte Betika Pida Smallvich Umbrel. Ah Pida Smallvich Umbrel. Donc Pida Smallvich. Pida Smallvich na ko kimé pas ko interpréter mambolobi. Dans ce côté vraiment so benga to zala donc na dispo et puis na kanga téléphone te na bina mona musa te ponga mona za mobola. Ngamo na mbaka téléphone nga. Ay wana comportement so bola. Te na bi ba te belé ba yamba téléphone. Maman mi na Châture, maman mi na Paris, so na bengi. Ozwa yimoko. Ah bon? Nga so benga ozwa, so nga bino zo ngamoko. Ya kuna leki to ya mote na mobola donc ngamo na machumba. Vraiment. Tam 10-25 na boile ka elle wana. On ne sait jamais. Vraiment la suite ba Orlando Prince Monzale azolanda biso. Ah vraiment Prince n'habite. Kaka ye. Eh Monzale. Kaka ye vraiment n'habite, c'est bon. Mais nga artiste. L'artiste est Victor. Et puis na maxi single déjà na bossé ko lo bakutu. Titre ngo za mais. Pardon? Mais. Menine. Titre maxi single nga mais. Donc tu as kana na tantini wana bien, ils vont bien mais. Nazuka mais wana. Tu as bien mais nazuka mais wana. Parce que quand tu as beaucoup tu banzi mloko ba PTK Tropicouste. Ah. PTK Tropicouste. Na langue. À découvrir. Et à des gars, banzi mloko ba Desperado. Oui oui. Donc au pensée pena nenge ba melelo ba mbongo nde ba melelo ba. Soko tu na misi Fabregas de mususu. Temina Fabregas, teminde mususu. Ah. Ay bat ba okamu. Wana na ndenga contre Valère hein. Yo pesi azongisi. Mama na pesa nini ngeza featuring na yo na pesi yo nzembo na kabelo nzembo oyemi na disque nanga na mbongo pesa bango nazwi wapi nazwi wapi nga bongo donc eza banzembo zebele eza si chanson eza bokoyoka bon ko sa musique ya peut-être il faut le rendre te sala tu reste ko komana na ebisaka bana poto mbaleleka kuna na ebisika bazali ebisika bacha makolo. On m'appelle Signara Carmontero, Signara Fogeta, double cœur triple poumon. Et si Kabazana yebi, et on bana poto o alingi ba yembaye, abanga ne kutute. Babenga. Na bisio outé musika. Et bana poto ba pesa nga raison. Outé musika, na c'est Kabazana yebi. On m'appelle Signara Carmontero, Signara Fogeta, Smallvich Umbrel. Double cœur triple poumon. Un Christ christifié, la réserve de l'Éternel. Mami, et belo wapi wewe nze tambola ke bana fausse information, j'insiste sur l'information sur kaka na bomo kwa bana poto banga te dans na insister olinga ba yemba yo ngaku tete ke 5000 t ngana pasa visibilité kaka moi TV wana o bango bale kaka no tango mulungi ya grave na ba rumba ça veut dire rumba, ça veut dire rumba do yo ka we are the world na Chiluba we are o beta na Amerique ya Chiluba do yo kango. On dit on to kabana siko ya surprise. We are the world. Dun dun dun. We are bana poto bo sepela. Mabezali. No na laksa bon onaza, no bimisa kati. Po ona bimisa pesa wana za banzembu. Mais pida obima. Pida star obima. Presque au fan na pala bi. Pour notre danseur ya makasi. Au départ na chef chorégraphe. Olobi? On a producteur. Naza na producteur te, naza na ba viva kabelanga ba 50 francs ba 100 francs. Akabelinga 50, akabelinga 25 francs na sangisi na photo studio. So bakabenga susu nemne kina ka bongo. Yana ke malembe. Wana teka banzembo pour kitana na teka mbongo na zoana na photo pe studio nanga. Dona kindi bongo. C'était single pambo zana na salle déjà na salle de prise de son, plutôt na salle de programmation. Na boya ko banda ko yemba parce que na zona bato yemba te.
tant que bato ko yembela oba financier dego ebi ko yemba dego ko ma wana bato yembela te ti mama kasi ba yebi banze munanga me ba bitiki ngam na komango ba lukanga nde ba lukaka bato na ba yembango ti ba bitiki banze moneza kanga pona imita ka ba voix bato mobile olinga ka voix JB piano olinga ka voix ya JB olinga ka voix ya Kofi olinga ka voix ya Fer olinga ka voix ya Fali ko se déranger te onga kutu na souhaita Fali muta yembanga oyo ka Fali mais a Fali te yo benga kaka onga kutu na ngaka ndimo we kopa kala ko fa yembango boy yo benga no kaka oyo ko bela aux vertige non mais kana total to bomba ilo mo affaire ka to bomba ilo mo mkie ka monsieur ka to bomba mais to bomba ni wana la surprise pour les anamé ils ont pas disque ils ont makambu yoteka te mais maman disque na zo courage wa peso de euro na ni pona ko banga te na kiti omona na loba boy na ndemo kundola na mukeka ka to mona pido lo ba pebele mababu ya ndege pona ko pimbwe motema nanga mpona kolinga yo kaka sa yembelo affaire te est-ce que na et puis vous naimbi mboka tozaka ba nouvelle des assez abawa ngana yo tozali go respirer yogo moga moufle sango ya souffrance nanga mozindo ya ba souvenir eleki ya ebale ozana droit ya kobo yanga te sikoyo pe sanga chance à go vivre encore na kundola hi mubange azalaka na makanisi mibale tango bolenge na impe tango ya kokufa amoureux ezalaka na likanisi lioko mozo alingaka boya ete nini ezangi chéri arrêté menteur amoureux bwaki na zamba nini soki na mai na koplonger pona landango na mabele na kokoma 13h na kundola na zoyo amour na ngai lo affaire okokate moto balaki mbongolo biponge yakana mpasi moto balaki mbongolo biponge yakana mpasi ebongonga promesse ya liwa nakomi obanga lokola romain oyo Spartakis alakisi embeli ezabaki lelo ilo affaire okokate te sheta gola nako ngazaka na kosaka te ezaka ka te nemba voix nyoso ezana bande musu na koyemba voix ya mutu wana te na yebi bat bemba ka voix faire ta 2000 na kisasa na kozo opena yemba ka feri terrango tilinga nzemo ngala bomba kana ngate so nebi na posa nzeko voix ya manda chante nebi kina koyemba ngote na keko luka mutemba ka voix ya manda chante interprète tilinga nzembo wana c'est non posa nanga oyo muto koma Selina yo tena nebi oh na salut we manda chante obi tout justement écoute obi papa Lino excusez ba poto ya vérité papa Lino to kufa mukile yebi ete papa Lino yemta kuma Selina auteur compositeur ya amour scolaire au de fois yemba papa lekinanga okoko wango oui ba famille ba parolier na yebisi yoka na rappeler ba o ba ki pe dei c'est déjà le passé c'est ça bon Selina yemto comment na pesika manda chante mbote asola bien cappuccino so aya to ya mabino mbala cappuccino na moni pida ko to zo kosola te na kubozwa cappuccino kutu ba cap limbisanga cappuccino ponanga omoni ba batu mususu olinga ba misanga mabe pa batu omota nazo réclamer comme nzembo za batu mususu excusez puis depuis un aventurier vous comprenez alongwa aventurier mais or que ça vérité cappuccino alongwe maison mère témoin oculaire nanga Isa Serge Makoto réalisateur ya Canal Kin na Virginie mutu bayelanga cappuccino pit na votre cappuccino na PC banzemu akenda poto ebisinga na mbongo lelo neti lobby akimi akipoto lelo akei poto takimi yango kimati ebisinga na ya ebisinga na ya mercredi na mbongo nanga okipoto mardi on explique nini to travailler pendant une affaire un mois mais en ça déjà na kin beaucoup tani bosolo oui na mona kile émission baktika yaki na monier yaza na kini ngana na kini ndebinde no sisa nayi bana promener yanze mbuti ngate ka kanzemu nateka makabu c'est biminze mbango nene bimite na pesa ka maquette na pesa fali par confiance ya batu ya Serge Makoso za réalisateur ya Canal Kin émission Ziksa Bango na Virginie ça la Ziksa Bango baza batu mais cappuccino pananga c'est ça. Voilà, merci beaucoup. On demande beaucoup de c'est la rota biso. Merci na tonton Patrick tonton Patrick Kabadji.
ya kati yo yebi Pida Star yeyo bana poto boyebi Pida Star azana besoin ya producteur faut que la vérité Pida oza déjà na nzela bato bazotala yo ba mona pe bazwi lolendo tala zaka na ba fali azaka déjà na banani hein tamakam ba roma no kangana no pe mais ba ko kanga kabela oti po yebi déjà tala ndo betaka déjà bien na bango nyonso bana poto na zeli la kana komona bino boss tenir de kona bino mwana na bino na zana eloko na ebiti nebika musique na sala licence na sala licence na ina nebika ka musique na sala ka musique na sala ka musique vraiment c'est boss tenir nga et que ça nga bien na za fier na bino boss nga mwana bino na bino. Merci beaucoup pour ce numéro na yo apila. Oui, le numéro na bandeli plus 243 89 donc plus 243 89 17 47 055 plus 243 17 47 055 numéro na ngwana na Facebook bobeti Pida Smolvich ensuite Pida Smolvich donc Pida Smolvich Ambrel. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin de cette émission. Merci d'avoir découvert sur Bassista Ebiso. Maître Joe Azana, Maître Jamel Tchafouin, mon thème à Paola Mpoutou, hein. Pauline Mpoutou, vraiment mon thème à Pauline Mpoutou, tonton Patrick Kabadji et na place à Kitoko. Donc cadre bon mon déjà DCLR Ebi ma solo na DG Maes et puis les autres assistés na tonton Pati Momo, hein. Moi trop d'avance car en ligne Zalara. Tonton Pati Momo, merci na merci à mon ami Patrick la pesio mbote et merci na bana potoni on soba Hollanda www.bomokoyambokaboyebi mamo kambia ya kana vérité puis d'ailleurs ndorona bino to tongité to fingité to bakisité to longoli pété to lobika o ezalaka to salika mabe Evelo la DCLR makasi to baki to zara mingité musala rande zebele to komi na suka na pesi papa chéri kam ska mena mbote sikaza na pesi baksa susu et ça bien ouais na pesi mbote na grande sœur na ngam Medenga Saki na pesi mbote na Hervé Masamba na pesi mbote na maman Mida Shakir et comme ça ouais na ba kana verbe boy na za ebembe bopi melanga ko sika na polela kasko polaki poko polana tsona. Voilà, na pesi mbote na chaque mon ami, merci beaucoup. Merci beaucoup na Prince Monzali, Teddy Ngombek et puis na yo moko Paul Mayala na Suisse, bana poto nyonso ba soutenir maman Mokambi na za bino na Olembate, Fadegol Mata de Bundes na Allemagne yo yebi, ya ensemble ezate boss live na Bella, tonton Clément na Bella, président d'homme na Lille, wa lobi billet za na bourou na ye. Merci beaucoup na président d'homme na Lille, merci beaucoup na Steph Kalebasi. Tonton Steve Kalebasi yebsa madame Silabel Nazongi Aigle Michel yebsa tonton Roger afuta nyongonanga tokomi na suka. Merci na yo Hervé Lo la DCLR, merci na DG Maasi, merci na ba Patrick Kinyon so ba assisté biso, merci na maître Jamel Tchafouin, hein, pembeni ya Pauline Mpoutou. C'est la fin, merci beaucoup, au revoir, à la prochaine. Bonjour bande konanga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapete, oyo bomoko ya mboka. Site mibalete karamoko. One love.